Les traces de l'existence, émission à Banapoto, Tokos. Banapoto, Bana Londres, Bana Mikili Mobimba. Donc, on a dit que Boza est belé, Bozo Landabiso, na Internet, na Minicho. Donc, on a dit que Mbote, na Ndengero Saranate, Mbote est belé. Pote binonde bosala ke biso tozala. En tout cas merci beaucoup pour to pene sala ke non na Congo place toza awa parce que awa toza en direct na RDC na capitale na Kinshasa. Donc on a ebike oza ebele oza ko landa biso. Donc émission na bino yango yo émission les traces de l'existence oyo eza présenté par Ngai Mei Ernefi Kaloua, donc présentateur à bino émission les traces de l'existence et puis na caméra ce bo landa ba image yo eza grâce à Lionel Mbala. Il y a une caméra, puis dans le montage, il y a fire moto. Il y a un montage. Les traces de l'existence, émission à Banapoto, Tokos. Bandeko Batali, donc émission en haut et bandi. Donc, toujours comme on a rubrique, on a biso, on a bengi kayou. Toujours là que c'est bino Banapoto, que Bandeko Namino Peba Congolais, Batikaliawa, Bakangi Mabogote, Bazo travail. Alors, toujours là que c'est comment les Congolais vivent. To la ksa moko na moko boyeba ba nani botika na Congo pe ba osala nini yango to kende otala ndeko mo boye aza na atelier na ye awa yango to ketala ye to beta li solo to tala ndenge nini ya gagner pain quotidien na ndenge nini a les sarabana na ndenge nini na futa randa ku futa mai courant to tala to kende to tala. Calme. Oh calme. Ouais. Bandeko Batali, ah tout ça n'a de conabiso, quoi s'est présenté comme bonani. Bon, on a Guilain. Il est comme on a Guilain. Maître Guilain. Oui. Maître Guilain, on a ajusteur. Oui. Ok. Ah tout ça n'a qu'à atelier na yo. Oui. Tout moni musa la penezo salama. Oui. Alubito dollar zo mata, musa les athées mais yo t'occupe de musa la. Non, to dollar zo mata. Si le dollar fait qu'il t'a pour la ligne pour ça la passe pour na ba client na biso ba patron na biso ba zoko ko tonté pourquoi na minute yo li bende comme cher biloko te comme cher donc mo so tonga ndaku au tiro na position pour moi si ça exactement bende comme cher donc ce que fait qu'il t'a pour ba pas son biloko c'est bon tonu to yeba ndeko bilain obani musalo na neni bon ngai ko yeko na ngai na sali et pas à mettre 15 ans on a sali mais ko bananga mon abi ma pona sala atelier ça fait 3 ans OK foot équipe en tabande to oui kuna pas mettre oui pour faut foot avant normal pour se foot dit la pas mingi pour réussir pas OK de lui faut tout ça mettre ça tout se mettre et ça mal mingi bon tant que je la paix et la paix normal aussi ça bien pour se si si bien tant que que nous a difficulté très bien ah mito yeba. Na musala ozo sala misala ezebele opona eka musala ya libende ndenge na ba matraque ebita ba soudé mi sou passi yo pona onde pona ni oyo eza de domaine na famille po ba oncle ba koko na biso ti biso boye descendant musala sala ka yango yo ya mungi mingi za makila donc landi yango sika news to ko sala musala to go chouete et so se le to sala faut zaka toujours bien ya ka tu mozo mona ba descendant ndenge zali. Très bien. Na lobby hein, bato bazo le la misale ezate na mboka mais biso to kuti ozo sala. Non, misale ezate. Bato wana bazo lo la misale ezate yo ko pesa bango lilo banini, ko pesa bango nini? Misala na mboka ezate mais misale ezali. Po soki oluki okozwa, so lukite okozwa te. Misale ezate oui, c'est normal. Pa nini po neti biso boye. Soki misale ezali, l'état ndé a côté biso maboko. Moni pour te réussir, tu connais les bossos. Mais tant que mes salaires sont ceux qui ont vendu pendant un d'acou, nous voulons mes salaires sont pour réussir peut-être. Donc c'est une amoureux à créer. Faut créer. Quand moni bateau na boulevard, ban amboka, ban ceux qui na boulevard les minutes, mona ban mandia na ndenge ban nécessité na ndenge osaranate. Boulevard nous c'est ça au yin d'abavec les bazakuna, ba bateau est bon son non bazakuna. Donc na ndenga ko sakanate mais moni baninga o batika na mboka po emission zo tala na monde entier bana poto ba holanda na minicho emission tala na monde entier on a lobby mingi ba kanisike to tika lepe na Congo to kangi maboko yango to pesa moi na rubrique na biso kayu to tala pe na ndenge yo ozo vivre ndenge nini o sala ke non o sala face na ba ba devoir na yo en tant que parent na banza ozo robala oui ozo papa oui mibale papa bana mibale oui. Si daranda oui
mai courant. Oui, nyonso. Mais ce que difficulté est ali. Difficulté c'est la grandeur nini. Toujours travailler mais toujours progresser. Ok. Vous comprenez? Toujours travailler toujours progresser pas ni pour tant déjà ma cambo déjà ça peine ma lamouté. De là résultat la bienté. Attaque c'est allé. Attends aux autres travailler na yo mais qu'on progresser. Courant ils ont permanent. Pour... Et le... non. Courant tu m'as trop. Le courant et y a qu'à peine peinaté. M. Yete. Mais difficulté Zali. Pour ce qui l'État a tient ma gamme soit mais difficulté Zalaté. Mais si quoi difficulté ça, au gros travail na yo, mais vous se trouvez peinaté. Par rapport tout le monde a pas payé Moussous. Bien sûr sinon tes blagues à part, tu ne vois pas. Bon, dans le sens que Koluka, ils ont abattu Moussous. Aïe, puis Moussa le Koleganga. Parce que belé. Mais place au salé Zalaté. Oui. Okay. Pour une souffrance des années. De démarrage. Oui. C'est normal de soutenir. Voilà. Okay. Ce qui l'État. Voilà. Aïda Raba. Voilà. Petite moyenne entreprise. Voilà. Akokozoma bas local. Oui. Pour bas salam salam. Oui. Pour bas la paix bien. Oui. Et ça peine à mon sou sur tout mon aboyé. J'ai eu diplôme. À salle mécanique générale. J'ai eu diplôme. Ça aussi ici. Faut que nous commençons là. Je suis supérieur. Donc moi que le musala exact avant de venir dans la bien musala aux autres sala oyo to moni ba ma benete le ba porte bien ba porta ya ndenga ndenga isaka pona libumunga juste pona olia ka wa no rentabilité wana wana kutunde ya ngonde donc so eli isaka pona ambo donc isaka ka isana ko pona libumunga isaka ka po ozwa po na me pe chaque jour. Exactement, je suis dans la bombe pour les habiter. On a compte la banque. Exactement. Voilà. Voilà la vérité. Maître Guilain, on sait combien d'années dans Moussala. Papa, la zone va bien. Voilà la vérité. Nous sommes techniciens. Pour nous avoir compte dans la banque, il faut l'État à la banque. Où est-ce que à Tamboula, on est à Moutoyo, ma activité à Salioyo. Soto, pouillé. En tout cas, vraiment, on est loin. L'État qu'on défend son bon, on y a aussi des affaires. On se fout un homme, on n'a pas l'État. Mais y a côté finca, t'es finca. Ah, t'es. On a t'es. On a pas trop finca, ça. On se défend son bon, mais. Parce que c'est parce que non. Bazar, on va compte la banque. T'es. Y a qui me finca. On a quoi ta vidéo qu'on a t'es. Quoi ni. Exactement. Ok. On a beau y aller, on a peiné la super bébé, bon, tu vas quoi ta finca, Bazali. Parce que ba koti ba juba mbongo ba ça va faire mais nga sikonde pona ngamo ko personnel na se pelo lango te na nango sens a inspira ki opena na pesa ke gou ya osala musala wa za ba koko ba na biso ko mo to ba ko mo ya mutu wana pena to to e ba epo eza les traces de l'existence oui no mama wana botika bilembo ya bomo ina biso oui mutu wana sala ki ke yo oye ba musala o koma ko sala musala olula ki nani biso zali descenda ba koko na biso babanda bulo oyo banoko na biso beko sala bulo oyo ba grand frère ngana yeko la pa mutabala ba yeko pa grand frère propre nina oyé ba bulo na sala pe moi oh toujours de bruit kaka pour te vivre po so va na palais ma tro na moni ke musalo eza ba vrai jote po ba vrai jote la za salité bo po ba lobio za musala ba toya atangate wana ba kosa naka ambo oui quel que soit bureau au Batubavandaka et le record ça monte c'est technique. Ezala balobi ki ono owana zali PDG SNEL. Place avant na bureau wana ezala PDG ya régie des eaux. Place avant de li Batubakota ça monte pas na ye faut être technique. Très bien en tout cas ba na poto bino mo bocho landa donc eza ba initiative toza na ngo pona ko encourager ba tunyo so ba sala moi quelque chose li toza la toujours ko déranger bino po yo yebisa bino moi été ce qui m'attend à to photo benga bino kaka donc kara bino so bino te mais biso na Congo mais te kufa donc yango toza ko encourager pe ba tuna kati émission les traces de l'existence po ba sala quelque chose pas ala autonome po ba dépendre toujours na ba touté merci beaucoup ndeko nanga Guilain merci na ndenge to beti moi li solo na yo en tout cas na sepel makasi donc courage musala kito quoi merci bien voilà. Donc bande ko bino mo bocho landawana wana zeki maître Guilain to ti ko solo la nae bino mo boyoki moi ba question te poser po to ye ba azana nyango bo comprendre que non il y a des congolais au bazo ko s'efforcer pour ba créer quelque chose mais baza habiter à des problèmes sociaux économiques ya mboka na biso la politique va très très mal c'est pourquoi moni mingi ezotambola vraiment malamuté toujours continuer.
bandeko batali awa tozala na kati ya komi na Ngiringiri eza croisement Birmanie na Kola abo moni poubelle moko eza awa fula munene yo eza place mo centre ya conservation ba déchets nyonso ya ewuta na banda kona biso toyara na ngokoto mais bo remarquer que awa koma place oyo na cadre ya bana ko luka mwa quelque chose à manger bazou luka luka mwa ba richesse na ebite soki richesse ni eza koto bana poto bino bozo mona donc très mystique na Congo donc toujours débrouillé toujours kimbara toujours yo ebikara ndenge zali nous arrivons pas à nourrir nos enfants vous voyez nos enfants derrière moi mon moni bango baza ko luka mwa bilo na poubelle peut-être ba ko aider côté comme ba bidon ba plastique na katia wa, donc c'est quelque chose pour ba ke ko revendre en gros donc moi découverte moi mouke tout à la rara awa na katia commune en Ngiringi bino mo bozo mona bana mai donc na poto ndeka bozo mona awa tuza na 4 na direction Birmanie awa tuza na fulu to kutana ndeko mobali awa moi impression na yo ndeko to moni bana ba lokota biloko na fulu ezandenge ah bon ngapi na zo comprendre te fulu oyo bachango awa me na momoni omo debode bakipango lisute kaboye basolo ngungi donc salité pena et sali a propreté o esa direction mo principal Birmanie o comprendre ba fulu boye propreté ba batala ngoka boye basolo eso kote na ba parler ya homme de provoquer ba maladie ba typhoïde ba mambo bele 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 donc balugula so solution pour na fulu boye pena propreté kito kote mais banane ba ya rotia salité esa bino mo kote population. Bon, biso population tu bon on va déjà va salaki déjà boui. Qui va sali en ba baya ba tsaka ba fulu. Mais go ou melarate soit ba tsi ba fulu, ba on fo ba yaka na ba camion na bango. Ba longoli en ba morot. Qui to tsika ba tsika ba fulu et to ndaka boui. Propreté wa ba lu ngela biso liwa. Kolia na ndolia ya malunga te mboke ko mi passe. Mboke za passion. Oui, mboke za passe ko to lia na malunga te ya ma maladie sou boui. Mo te ke propreté. Et simbaté. Ok, bana poto ba holanda yo donc toko yipsa ba oni ba on pe ba ya ko sala balonga poto ba ya wa ko sala musala poubelle bien den ah bon ba ngo pe na ko longa poto po ba ya we za mystique donc ko simbate on point ba konzi na biso nde ba konzi amboka na biso ba tela biso marambu oyo komo na ona ouais komo na ngai likelele ah likelele bana poto likelela leli merci à suivre. Mais na ropé savé moi mbote mo bo. Ouais, na ropé sa mbote pe pa bana bana poto. Na na ba oncle na nga kuna, ba mama lek bazali. Na na gel va odinga, bienvenue odinga. Lydia odinga, Vicky odinga, ba Natasha odinga, ba Kusa ya odinga, ba ngotu na pisi bon ba mbote gaga. Mbote bele bele bele. Merci. Merci. Les traces de l'existence, émission ya bana poto. Tokos. Bana poto na cadre ka découverte awa toyé awa na tuzawa na Birmanie to une école moko ya 5-10 ans et misa koto yo toyé kokuta ba mama ba osala bilanga na bango ba mama vraiment 3e âge bazawa ba osala bilanga na bango ezana ba belé ba mama na ba âge na bango ba 20 na bango na bandako yango bango ba osala mo bilanga na bango yango toyé tout na bango pe mituna po ba talisa biso ba difficulté nini bazana ngo pe mobi eloko nini pousser bango ba sala bilanga mama mbote ya mbote papa. Comment maman Tsuka Estelle. Maman Tsuka Estelle. Ozo sala nini awa? Ozo sala bilanga papa. Ozo sala bilanga awa. Banda kala bien ka mikolo. Banda kala to sala bilanga awa. To ko bambula ebele. Donc boko libana nyoso kaka. Bo la bana to tangisa bana ana bilanga kaka oyo papa. Nani apesi bino mabele o leta ou bien bino moko kaka? Bele za ya leta papa. Mabele ya leta. To sala kakaka. Joi mwana ngunga ekoki basengi biso mwa pondu mwa ndunda to pesaka. To vivira andenge wa. To viva awa na nso bo sali musala ba ngope ba ba ekonzi ba ba konzi ya ekolo so bazana posa quelque chose. Ayo pesa. Okay, li futa na bino bo donc bino bo futa rende bongo wa. To futa bango tende o pesa kaka so bazana nzala basengi ndunda pondu to buki to pesi. Pour ma belle za aya leta. OK. Awa toza siko na saison sèche et langeza makasi. Est-ce que ndunde zobota malamu bien dengene? Zobota itoko. Zobota malamu papa. Sala ka nini pour ndunde bota malamu bon. To somba ka ba fumé, to sombi fumé to tien na sé. Si to tien fumé na sé ti ma to tien ndunda dikolo ndunde obonga itoko. To linga osala bankisi mingi te. Bankisi wana epesa ka malali. Asinde fumé to kodi sana sé.
yango eboti sandunda itoko boye. Ok. Basala kana bankisi ya anglais asibisho to sale langote. Ok, merci maman. Et bongo mai bocha kande ni bozana pompe na bino. Na pompe te dibulu yango to zwa kamai. To timu sa dibulu na mwana mbali ya koti kuna timu ni ya koti kuna zobi ni sana beli biso to zoi ya matozobu waka. Sato asimbi singa. Biso to simbi singa yeke asimbi singa. Azoi ya ti nande nga koyako bima. Ok mama, siko na lobi ba sorti nini ya ndunda bo legimi nini bo lona ka ya ndenge nini za nini na nini bo lona ka mite ko teko kana ba na matembele na point ya do point noir na pinar na banga ingai. Ok, est-ce que moni awa fulu za pembeni bana ya ndenge na ndenge baza ba ya ko iba bino te ba iba ka te papa ka pita balala ka ba ka pita balala ka wa batila ba batila ke kona ba ngome ba ko banga paso ke ba iba yibi ba ngome fuba kanga bango. Nzamba sunga do makamba kongwe zaka nzambe. Pongo siko to lwanini tata. Pasi ya boye, tifoto senga na nkolo ko nzambe, poye mutakira ke lokonyo sa mukiki. To sala, to ko sala chance bana poto baya na Kongo, bisuto ke na biso poto mer, to sa bungwe. Bakolinga. Bakolinga. Bakolinga te, musala bya ko ya ko sala te, bako kokango te. Bako ka te. Eza makasi. Poto bino yo ko ka musala te, eza ka pona biso. Pona biso ba kongole. No botika biso na lifelo. Botika biso na lifelo, ba ma kena paradi. Kasi. Wa musala yo ka le ko soko makasi zate. Okuye uko ka musala wote. Siko na lobi après musala bosala lani bokeno la la pongi bo se masaka bozana ba produit bo melaka kisi bi wapi yango nani ko pesa pesa yango ulali kaka taba pasi nikula nazalia mu Kongo ezalia wa nikula nani tia mai teme uko sala boni tia kaka ko zine kaka la foro se kaka nzoto est ce ba papa bazali ba mibali na bino bozana bisala mama veve bo bozande ba mama veve bana poto bino mtu za ba ONG na bino tala ba mama veve bango yo baza ko souffrir bomoni ba condition vie ao eza pena salité hein to lo baza pena microbe singeli mo nzoto esokolama na ba produit mo va bien pour ba umela susu na mokili yango mais baza na ba difficulté bino mto tika biso bomoni de biso to vivre yango mona ni soka téléphone téléphone mama zo bela bomoni ba raison yango wana donc banda bana na bisoto bokuri kaka bangwana ba mibale ba kufata tikana na bana mike kaka na musala kaka oyito bokuri kaka bana to baloba mingi mingi ke ba kongole balinga musala te me bino bo mama bo sa musala bon te biso to linga ka musala to linga zande musala ezala kate nde musala ne ezala kate ndeke to mesana usala boye so na vandi ale nzutu olemba noki asendeke na forsa nanga uya na zo sala musala makasi moyena lemba noki ezate nazo sala nangai nazo sala nangai nazo benda mai na libulu nazo sopa na ba orozwari nazo bala mabele nazo lona ndunda misisa moye kangamano i ezati rhumatisme pe ezati ezala nango tata mesala nango pasi tutu elanga oyo omona makolo pe tsa pasi aso ozo tambula na yo pasi ozala mingi te so vandisi yango nde pasi soko zo sala boye misisa pe yango pe ezo nyoloka. Est-ce que vous avez un peu de poto? Vous avez un peu de poto. Eh, depuis que vous avez un peu de poto. Ma mère ne va pas avoir un peu de poto. Ah, un poto. Ta maman va avoir un peu de poto. Maman va avoir un peu de poto. Vraiment, tu sais que tu as un peu de poto.
mboka oyo botika biso bomona ndenge nini to oza mwana cadre ka découverte bomona ke no ba congolais balingi musala balingi na ba musala ya moto otala ba mama pe soki na ebite est-ce que botchaka pe mai peut-être bo kosi biso to mona pe kande bo bozwa mai na libulu te to mona rapete hein to mona pe to monite vraiment to moni totala ne ba mama bazo zwa pe na mai bazo arroser totala pe na bomona ke no ba mère 3e âge mais makiasi o wapi ma kiasi o wapi ondi mateso otie kate bandeko ambo ibulu peneza molai yao Mais vous avez dit que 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 vous avez dit tala ninge bazo ko arroser bilanga na bango awawa atuka bana poto bomoni vraiment tondimi vraiment ke no ba mama ba ma kiasi na ndenga osanate. Donc, bazo sala pena quelque chose. Ba Congolais balingi musala. Ba Congolais balingi musala. Mais musala moyemo ezwa bango ezo mona nate. Binombo bomono ba mère ero age à retraite ba vandi ba mela mili ki ba sokola mai na na salle de bain. Na donc na ba kontwa bien mais bomoni ndenge baza ko souffrir. Donc bana poto do continue. Les traces de l'existence émission ya bana poto tokos. Bana poto tozokoba toujours na cadre mission na biso to comme na rubrique oyo to bengara ngo to seka donc na rubrique ko to seka juste pour na bonne humeur talarara parti se belé bazan na Congo to ni pe boye babango donc le lot tozo présenter bino artiste moko comédien ya munene na ndenga ko sakana te komo na esoso. Alors, vous avez un soso, vous avez un maman numéro, mais vous avez déjà fixe quoi. Pour bon masser penza bon masser ba côte pour bon seka na ndenga osaranate. Alors artiste soso Yohana Zoya. Ah, bonjour artiste. Voilà ndeni naite fleve. OK naoti ke le micro siko osakana na mango bana poto ba Hollanda. Bon bana poto bonjour naza na kanda po mbule jubeta te na tambo ba mai nyachi ya Congo place na njeja te na kena fleve na usia na ju dinda kaka sebi na pote kuna buza ba mai bere butinda na Kongo pungala bando kusukula bande ko ikamshingai butuna ka o oh, streka kenda na kende pa itina zena na Kongo budinga buiba nani a interpreta muke ba iko maringala yemo ko yeyo na yip sabino ndeki banda na ndenge sukila buyu kango lelo Lebe ke babe nga tabaki tabango tani ke mwaki bebe bani mwaki wa lebe ke sentalo ya mwamba ufani anga ye opa kalala opa kalala opa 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 bandeku nasaki na potu na ye na kubeti na bino lisolo ibuku na bike bukuseka bukupanja na bapanji isaki na pale mwa kubwe na kaluka papa wale ibisi mwasi na ye leo tulama makaku haibisi mwasi na leo tulama makaku mwasi na ye atema ya fufu
bataki na ndeko na bango moko atakana potu ayaki pe mkolo bango bazulamba wana ndeko na bango ebiserbi bokulo ngana buti potu na ina makako ebele bino bulamba ilokute ngamu no bo na opotemu makako bande ku papa wana ibike ba makako ya mama na bana chambungu ya makako tuzulamba makako batema ya fufu bazulamba makako akepa ba voisin a $2000 albi tugulamba makako bande ku bakenda kate bakepa si makako utaka. Papa dit, vous fumez la balle, vous fumez la balle, vous fumez la balle, vous fumez la katandaku. Papa dit, vous fumez la balle, vous fumez la potu. Bandeku, papa dit, vous fumez la balle, vous fumez la balle, vous fumez la balle. Bandeku, nangai, vous fumez la balle, vous fumez la balle, vous fumez la balle, vous fumez la balle. Bandeku, maman, vous fumez la balle. Donc, il y a un chinga, il y a un chinga, en plus, bandeku, il y a un chinga, maman, comme vous fumez la balle. Au papa, c'est maman qui putte. T'as une ligne papa. Maman qui finit papa. A vous allez putte à fond, allez, allez putte. Les putoyu, y a son bangou, a dans zuba. En plus, bande kunanga, il est gênant gai. Tu sais quand on est gênant, il est mort diamba. Bande kunde ko améliorer diamba, il va gâter une juka. Diamba fait un raquette à l'bumu, il va gâter. Si quand on est gênant, il sera na. A quoi on compte à ouais c'est. Bande kutang a quoi tout tout à la gâte à ouais c'est. Milinga zubima. Bicho do kangi se yamsi mutu gamte zoro bimsa milinga. Tout à la boy milinga. Toke papa mécanicien, ba tete ndeko na bitwa bi atana pa na distributeur na gata libumu. Ba ndeko legera ngai. Donc na mulege ba yosete. Embaliza nini? Ishalinga pas papo ya buti ngai. Atana pa ba maternité. Mama ju simi, a ju téléphone ya tchou kula mesa, papa ibi simi ya téléphone. Ake, fanya kendo bwaka abwaki te mwana ye abwaki simi mwana na kata biloka fuma. Papa kaka ye moko muyibe leke ye akendo uyiba bwe njuka fumu simi mwana jake na kata biloko. Da kelke minti papa libu me bloke ma kondo bati. Mama libi fona kendo bwe na kabini na tala mtaibi telefona ngayi. Tota papa ndiko vibe. Brrrr, brrrr, brrrr. Papa kena wesa yo kanjinja na kata wesa ya ibise vee vote charge, vee vote charge kaka. Soto kusumate folia biloko po sumba. Bande kusaya nga pasi alor butika malamu na lakere bino mabe buza malamu bon appétit asseyez-vous bien abino nyos na pesi mino bijou ap grand bijou bani ndenge dalaka bandeku ya suka yango yali karaboye jiji abi juste zanzambe mutu zakaka mutu isali nga pasi nzambe asali mukina yebi eloko zo sanga pasi pourquoi nzama mati biloko aji biloko amatisi mapa amatisi agene amatisi mais eloko zo sa pasi pour agene za ko kitetele pour na batata ya uzimu na batata na ngana leto kwa kumuko umuona si ukena ngana leto kwa kuta ka batata pa babi ki agene za moins cher mais suke la babuati ba nino ukuta ba jene pa babi ki masangiza pour na jia ba jene ba na fatiba zulba miki tezu kula tayi ba zulfile tombola yo. Mais bisous comme un mito mon amour bon de bisous mon voisin. En plus la boutou la laité. La laité boutou mbi malalota, la laité boutou mbi malalité, bongi na pongi. Le mna boutou la laité la jalouta ndouta mabe. La na boutou la jalouta ndouta na katu kwa ngana tuta mabe suna liye. La la mkwana tongon juga mandu sa na katu mouche na chile masuba na liye la tabe ponje siri. Donc ayi bikaza pasteur na pota sambe la makasi ayo pwile pona ngai. Boutika malamu, babi jijimeza kaya panzambe. Nzambe pamba bino nyo sobo zapi mukiri mbimba. Oh, papa Alexi, papa nani. Bino tu, na pesi minu wa bonjour, bonne soirée, et bonne à l'écoute. Bola ndaraka. Bola ndaraka kongo ngenge. Na bi ya, oyo kulanda kongo ngenge, kongo ngenge te, njinja kota yo, sietama pangusa ekolia yo. Oyo kulanda kongo ngenge te, njinja kota yo, sietama pangusa ekolia yo. Ngai na keko sugola pona moni siki mali munini elange koti mbule kubeta na opola na kokoso eskute na ibisa ibino batu bozana posa ulwe papo ibu yaka na kongo ngenge ne bo ulwe papo tala a te bino bandango na bino muzana ngo suza na posa ulwe lukanga na kongo ngenge na ulwe so papo yo keno sugola ha ha na ibike buba toka simukeba ha na ibike bo toka simukeba buka mtasala mukeba yimukaloba. Nebi ke boye mbang bo pakata bo kima mbang bo zonga tabo bo zonga bat bo vana bani bo pakata bo kimi on se pakata mke bani nebi ke boye sente bo bo vana bo so anga ye makamo da kabenga mbo taba ti bata meme bani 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 ve langa bi carbonate pondu li kaba ti bani ni mke bani so bani anga na mena sikana ko kana mesikana ko ba so mebi kaba ti bani bo bani mke bani nebi ke boye sente bani bo so bani anga ye ve nebi ke bo bengo ndu mbo zonga ndu pakata ke dono yindi bani hotel bani pakata mo kimi mke bani nebi ke boye ba otonga yo ba otonga Rolex ni bani angaye chakina kongo ngate babi muke baye bo moni ya personne ya unafanya na pote vinga za manya kin nafanya bani basoba nini muke batukote lobi angaye merci
Merci, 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 merci. Na soso bino mo bana poto bolandi vraiment artiste munene. Donc vous senti que non ba talent na Congo ezali en profusion. Donc ezali ebele na ndenga kosakanate. Tozo continuer les traces de l'existence émission ya bana poto tokos. Bana poto donc bino mo monito comme bena na suka ya émission. Donc ce côté comme la partie big dédicace, tozo dédicacer. Bah oh bah ça avec émission vraiment ils à la peine quoi. Donc tout cas les big dédicaces. Les traces de l'existence émission y a pas la photo tacos. Maman Véro Molongani a boss nanga propre y a Congo Ngenge. Donc Azali la représentante de la beauté africaine nakat États-Unis. Maman na Nathalie, maman na Maya, maman na Gabrielle. 17 ans en mariage. Ah, couple formidable, couple céleste. Donc, tu commis vraiment dans Soukaya, émission à Bissot. Donc, si vous avez besoin, vous avez RDC, vous avez besoin, vous avez Bécole, ou Bomona Kala, vous avez Wenzo, ou Bomona Kala. Donc, tout ça, pour nous filmer, en haut, pour tout l'accès. Vous avez besoin, vous avez parents, vous avez besoin, vous avez besoin, en tout cas, vous avez besoin, vous numéro na biso. Donc, Congo Ngenge, donc, vous abonnez, belé, na Congo Ngenge, pour vous avez besoin, news, ya République démocratique du Congo. Allez, ciao, à demain!